na bino kitoko bolinga gaye yo yo yewe misigara télévision yaka kotale ye bakura kalokondo macha bonde ngwe yake ye bakura kaba ouais balobi Miss Girl TV et surtout bolandaka émission awa biso quoi émission ba diaspora balobi na kata Luanda balobi to s'abonner awa makambo bien ça ba émission ya bien ba mamwa kitoko bozo information nyonso ya kitoko o eza na kata Luanda quoi balobi Miss Girl TV soin au senti chaîne Salut la famille, si c'est Kabose Boulembi RDC, vous s'abonnez massivement à Miss Girl TV et puis vous ratez la émission OT Awa Biso. Boulé Geza Awa Biso, deux chez Biso Awa Biso et surtout la Miss Girl TV. Vous s'abonnez et puis vous partagez massivement pour bien gagner zala quoi. Il y a ça mon amboka. Le coup maison a toujours bendé na biso banamboka. Très cher internet, vous qui me suivez de partout dans le monde, je vous dis toujours Gloria la diva azawana pour na porter ba news ya bien et nazane sengo makasi ya koyamba un artiste et puis mon confrère il est là à Kinshasa depuis Ayaki toujours matin ko kutanate je vous le mie na solo lanel et lopo na par rapport ya makambulele ngezo tambola. Un grand merci na bandeko bolanda biso de partout dans le monde. Nabi ke bozawana toujours pour na ko recevoir ba news ya bien masolo kaka ndenge to mesana na profiter ko saluer bandeko bolingara Gloria la diva comme votre humble servante nazawana toujours nabino. Je profite à saluer Ephraim Mageta misala toujours bimbinza na maboko pourquoi pas Armel Yolo. Ozanayo toujours wana pourquoi pas Kapodunga tu es là toujours avec moi toujours continuer kakandenge to mesana merci na ba soutien na bino je vais causer avec mon invité d'aujourd'hui qu'il est là avec moi. Bonjour Miss Girl. Bonjour la diva Gloria la diva. Bondi hein, appelle ça bondi hein. Ça dépend toza na mboka ya bonjour. Vraiment. Ça dit fais la bonjour. Vraiment. Sois le bienvenu. Fais la bonjour pour et ça la batu ba congolais hein na bazairwa bien. Napesi Congo mobima mote. Vraiment. Bato balinga artiste Miss Girl napesi bongo Arnaud Akapo mote et puis batutu bayaminga bien ba fiston Chumanga bayaminga bien ba Patel Kamunene bayaminga bien Patrick Epeti monsieur le docteur ayaminga bien Skito leader Chuchu 102 ayaminga bien et maître international Adelaide international maître spirituel ayaminga bien ça dit bato nyonso bazaki mwanta na bango peut-être ya taille appel et ça l'enga déjà bien en tout cas merci Nabino tout quoi na bosa pété na ngam Angola tout doucement ngolais manu grande abraço vraiment tones là de pas défendre sempre bandera pas yeah sois le bienvenu na part na mai merci c'est pelo mona o magemi kakatani mo ebi kin karanenge tambolara mais danger ko yamba yo lelo je voulais la solo là non vraiment un moment est très capital et plus très important étant qu'un artiste voilà comédien to bi Miss Girl as artiste comédien to bi Miss Girl as chroniqueur to bi Miss Girl as na ba domaine ebele mais lelo vraiment to beta mingi c'était ya mambu ya média voilà na makambu ya comédie pardon voilà to bi Miss Girl abande ko sa théâtre na kin awa et puis directement au décida okende Angola voilà Angola kuna ovanda tout le monde Miss Girl a s'intégrer dans ma sa émission voilà si ko pesa biso nano makambu na yo ndenge nini olingi tambolela ozana média ou bien ozala na comédie so dans la presse dans la kana si otambola ndenge nini mais na opesa na bandeko bona na biso d'ailleurs déjà moi peut-être depuis au été Gloria la diva je suis artiste et cinéaste acteur comme étant aussi réalisateur. Je fais l'art dramatique à l'INA. Nous sommes dans la Michel Belé. Bon, à l'époque, la période où on était que tous en amakoki comme ça, comme nous sommes le peuple nomade, l'opportunité m'a été donnée. Il y a qu'à faire voyage en Angola, na kompekuna. Malgré nous s'intégrer dans le domaine moussous, mais étant qu'artiste, dans la prédisposition, on se sentira plus à l'aise ceux qui n'ont ça boulot nanga état que acteur. Il y a un moni na zongela toujours domaine nanga ndé na s'intégrer depuis encore dans la mboka ya Angola na osala boulot ka ndenge et zalaka donc de dire que ceux qui nous à côté après c'est que chroniqueur soit nous à côté acteur je na combiné tous les deux parce que eza dans
oh Nzambe apesa nanga quoi. Et puis je chante. Oui. Ouais, naimba rapper bien gospel kaka nga imbela ka nkolo. OK. Voilà. OK. Merci. Quand même bandeko boyoki Miss Gaël Olinga lobi Miss Gaël Olinga skoto fungola ba parenthèse na biso toki oke oza cinéaste. Voilà. Okenda Angola. Bit okende la Angola ezalaka osala nini? Pour faire quoi? Donc dans cette bit okende la Angola, c'est comme un peuple nomade, à l'histoire, nous avons plusieurs aspects de la vie de l'homme, la société, la religion, l'agriculture, la vie de chaque jour. L'aspect le plus important de la vie de l'homme, c'était la vie de chaque jour. Étant qu'un homme, opportunité peut s'améliorer, j'étais allé juste chercher la vie comme mobile union so quoi. Et il y a quoi arrivé dans Angola, na mon été que moi na s'intégrer maman na cop na état de théâtre exact parce que d'abord on a portugais. À part portugais, il faut y avoir des timboka bien, c'est-à-dire il faut s'intégrer. Oyeba a moko il fonctionne en pour moko ça mi beko nango. Tu vois, mon biso mon na Congo tous en facilité. Na PCP non merci na mokonza mboka son excellence Fatou Béton, on a plein pour longola chapeau pour on a mokonza mboka quoi. Moni a tous en moins liberté d'expression, c'est-à-dire congolais a en moins facilité à osala ndeti moi makamona na facilité parce que mboka ya Angola ils en a ba discipline moko incroyable. Mon to ina jardin na biso boye to poser caméra na AK Pro toujours fonctionner tout ça l'émission tout à l'aise. Et ça siko ndenge en Angola c'est-à-dire faut ba mboka na no bien ah il fonctionne en ndenge pour être artiste il faut faire quoi. Donc na se renseigner ndeti bien. Mais en attendant, nous avons un boulot pour stabiliser d'abord vie. D'abord, vie à mes observations, à ça qui n'a qu'à on a compris que l'artiste est plus sur fonctionner qu'on a dévalorisé parce que à part les théâtres, basé la profession sous au sala. D'où le cas producteur basé ba mécène ya makasi pour nous soutenir le cinéma congolais à la diaspora exacte. Bango mingi ba comment fonctionner ko dépendre na ba poche ya bato to benga mantolo. C'est-à-dire et si ça bango net moi ngala wana ya ki artiste. Tu vois quelqu'un que tu vois à la télé le matin attends na YouTube les soirs au côté na bar ya Barcelone tant sous azo luka mutuni a repelé moi 2 ou 4 3 local. Vraiment. Tu vois un peu. Alors ce kaka nabina meka mamona kota mamona mamba ya théâtre pour l'instant na ko ya ko glisser na ko dévaloriser donc aussi sa valeur nanga parce que dans la vie mutuni nyonso tous avons des biloko to nga to perdre te personnalité na identité l'identité de la famille et personnalité on a créé na société ta Miss Gaël to na moni ge bon mona kota nga na mbamona na mamnanga arte dans ce domaine il y a électronique j'ai acheté du matériel maintenant dans un boulot on a pris à prédisposition voilà. OK, merci Miss Gaël. Au fond la scope parenthèse na biso pour tomber ta solo par rapport ya makamuna ndenge zotambola ndenge ga ezala depuis Miss Gaël okenda Angola. Voilà. Étant que un artiste il y a quelle différence au santana artiste oyo kutakuna bayamba yo bien ozwa pe moi chance ya évoluer na bango ozwa pe moi chance ya ko capturer ba façon na bango ya ba tournage na bango mais quand peut kobetela biso. Bon moi mon objectif était ya ko baksa 1+. Tant na monique aux andet na moi défaillance. Ya baksa 1+ et pas baninga autota tom sous stoko ko évoluer. Mais vu que ba combat mikakatano ba keto ba jalousie mal placée qui mutema mabe je me suis retiré pour ne pas koko tandet na ba liziba na bango wana. Vous comprenez? Mais tant on a yaki on va battre ba yamenga bien parce que tant exact que na yaki maman na qui ko se présenter na milieu d'artiste et comédien. Nga na zando sa makamnanga na coin na ville na biso ya bango ville de Viana. C'est-à-dire na bande de ko sala ba répétition nga en portugais avec des angolais na quelques ba congolais au balobara portugais bien. On a groupe voilà. On a groupe nga na créer groupe nanga. Groupe ngo? Non ça évolue. Groupe nanga zo fonctionner. Quand je vis que groupe ezo voulu nango bien na moni ke ba isinga ke na communauté na biso pe ba fonctionner na bon awa ba saka ba réunion et tout na kepe na ke mona bango je me souviens à l'époque ezaki na temps ya matanga ya Chico Pululu je me suis là et je suis arrivé là mutamemanga kuna masananga Caleb Bokula Kamouta azana France na PC Mbote Siga Zali Mouta ya Bwende tant on a accueilli na kuta pe na bana mai ba présenter nga pe
et pas ya muto azaki le président de l'association moi ya ba comédien et puis voilà quoi. Pourquoi pas continuer na makambo ya cinéma au pesa un peu structure mususu na kati Angola parce que na Angola tout le monde a ba musicien et ba pardon ba artiste comédien mususu ba koma na moneti ba koma au théâtre na dépendre ya ba poche ya bato et yo tom solingo ya na moi structure mombo po au pesa image ya sika na kati Lwanda bana Lwanda pe ba sepe Angolais amboka bana na mutu asalama mna ndenge na ye. Ça dit tout le monde veut être leader mais la majorité à ba président sont baza pena na matière grisée tu vois un peu donc tout sangani ndeti moi trop avec des voyous des cochons non orientés des vagabonds ba voyous ba donc cochon tout ça en TV manabi les cochons non orientés vu que cochon ça va mal orienté donc voilà yango moni c'est difficile au moins muto ça muto sapato yo kango bota au réunir batundeni notal ça bango mais par rapport idéologie à non la évolution du théâtre en Angola na Kisasa nga bate belé ba pesa nga ba conseil bate belé ba pesa nga ba conseil ba bisanga na pesa ton RK maestro câble meur mbote malgré non tout le monde en était ça il faut bon li tous vous ba pesa nga ba conseil président c'est concentrer plus na makambo na yo so la ni makambo ya théâtre ba congolais na mboka oyo au pété mutu parce que ba yo ba comprendre makambo le contraire na déjà yi bon na ça net makambo nanga pour ne pas qu'on se mélanger voilà quoi. Mais évolution ndenge baninga misu batambola vous un peu convaincu nango sepela nango batambola ndeni mutatambola bien kuna zate etamboli ya vibo yo autour question eza ndeni non bi par rapport ndenge baninga ba évoluer na Lwanda ndenge okutela bango mutazo évoluer zate na cinéma congolais na Ngolanda nango zo évoluer kuna yo zo ba mambo libosa aka na Angola mutazo évoluer te nango zo évoluer na Angola na théâtre tout le monde a ba leader na biso misu ba Alexa ba théâtre na bona ba RTV yango évolution bon so mutu déjà fouti da mbongo na de abongo yango évolution na tu production yé produit théâtre non c'est faux archi faux c'est faux archi faux moi je pense que les choses évoluent makambo zo développer du jour au jour les lots est comme plus YouTube collègue na chaîne il y a télé ça na ma bête mais ba contenu nini au pesa na public pour que au bénéficier puis aux appels na ba retomber aux a positif pour faire avancer puis arango donc to va vous faire avancer na arango baza na connaissance arango te ce que va vous faire évoluer en ndeni banani bana connaissance art parce que tout le monde a leader na biso presque Angola baza ba groupe na bango bazo kamba ba groupe évolution ezali ko kamba groupe eza un problème te na Lwanda net na Lwanda boy yo to sala no théâtre te so salika groupe mamo komi no pe ma présidente nga yebi mambo ana tendeni no ko mama présidente ba pesa kuna eza plus ka bato ba yebi makambo wana te yango ndi baza bakonzi ba pe balingi ba diriger bango te baze beleti na pesa on vient na bidi mbote Yakobo mais net na Lwanda kuna bato na mona o baza un groupe au tom suivant des arara président je t'aime puis président Bouba na mona pe mama Moindo. Quand est-ce que pour na yo mona ke groupe vandi groupe vandi na sens que zo mona ba baza wana orientation ezali moi ba film ezoleka c'est ça que je dis c'est pour distraire les gens na ndenge ni vous comprendre c'est ça pour na distraire na bi bon ina biso bible ku tozo lo ba on sait qu'on a muto ayebi ndeti kopa ngo bien te a recliquer ni na muto bana bato muto ko distraire bango kaka. Quelqu'un qui passe à la TV, par exemple, biso ba série tono les gars na TV bona canal numérique. Non, baza na éthique. OK. Bana ba éthique ya ba artiste te. Baza sans charisme, baza donc ça dit bana ba éthique ya kozala acteur to artiste. Voilà c'est yo. C'est selon oyo tout le monde a biso nyo supposé réalité ya mboka et on attend so analyse na yo ndenge omoni la parce que les artistes comme bango yo mona tant au mona teke tant so ba uti gisa so ba uti Angola ba ye ba on defu ba luka ba artiste ndesi ya awa baza sima na bango kenda bongo na ebisio ba artiste afu ba yamba bino to ba artiste balongwa ba ki Angola ba on ba genda ko luka ba masa na bango ya Angola soit ba masa na bango Angola ba tika makamna bango ba osala bakoma olanda bango lisusu net na baki amunda mutakoma na na mambu na esenga tom sobenga olandela na ndenga jeka neki qui ne fonctionnera bongo mais que angolais mboka ya complexe c'est difficile de voir un artiste
que auti neti kisasa ye na Angola banini boye aye pe kotala bato. OK. Aye pe koluka bato na ye ya ba artiste. C'est rare. Les années complexes ne régulièrement trop na théâtre bolingo ko boaki na ba maladie et puis ba makambo belé bazua. Ba jalousie mal placée et on moninga na se retira na loba na pimela bango ngai. OK. Na pimela batunga même ata yo so comprendre batmo ba combatara yo faut pimela bango yo parce que personne a opé sa importance que les kayo moko. OK. On se comprendre. Ça dit ba net na Angola ba jalousie ne te ma besoin ba dans les vides. So na pimela batunga te menanga risquer même liwa nga batakinga na mbasu des fois. Wana batango bani okoti Angola bani mamba théâtre. Na bani batakinga na mbasu des fois année passée. OK. Na comprendre que non ya bateau yo eza passi ba luka bat mo bazindi dans analyse la balé. Non, bataki mbasu no comprendre maman ke mbasu ezo uta. Oui parce que na yeba ke be uta pa na bango. Po ebisanga pe ke uti pa ba collègue no théâtre. Vous comprenez? Ba luka net bat bazindi déjà na les balé. Sko yo ozoluka net ko ke no kubenda bango o sauver bango. Bango tendance ta bango eza sko ba benda pe na yo bo daine na bango. C'est ça les artistes o ya ba diaspora na Angola. Donc so comprendre tant ba dinda na tika bango ba dinda. Ça dit soutenir bango so ba dinda bien bien. Yo ça maram na. Tu parles comme si vous avez un problème à battre. Non. Ba bi atu no so ba bi kana za na bango bien ba na mai na pesi bino mboti. Ya, na problème na mtuta na problème na. Basa la guerre na muto azata na moi 2% na yo. Yo zanet na 10. Au moins ata muto azata abandi ata 1T. Ozana proza na guerre ninde. Merci roi Salomon Mbungulu na pesi o bambote ba bimbongo eloko pamba l'argent ne parle pas. Ba bimbongo eza na poche le baraté. Je te salue roi Salomon Mbungulu. Ozana toujours je continue avec Miss Girl. Voilà. Miss Girl ndengo yekin projet na eza nini? Ozana idée nini opesela na ba fan na o balanda ka o de partout. Ba fan na so balanda nga partout. Boye baka kene na yekini boye. Na era otambola tena la sabilamba parce que artiste azara sa perte. Oui. Ozomona artiste alobela pe bilamba te. Artiste azara sa perte bon mi ma propreté na misaba. Yana zolo bat artiste azara condamné à la soin. Mais artiste azara sa perte parce qu'il y a des artistes il y a des artistes, soi-disant des artistes comédiens, mais balobela trop bilamba. Au lieu que balobela arna bango, tu vois un peu. Dans ce sens, on a. Akapo et Mamou na zoloba. Donc voilà quoi. Bah projet est ça qui décembre awa déjà. À partir de décembre, nous y a une équipe à GSM tout awa. À côté bango avion. Et ça pour moi y a ba défi oyo artiste belé. Ba koko kolongola te. Na côté GSM Mobimba. Avion toyé. Tu as inauguré le mot pour péka bakoto kaka. Côté avion be boy lufu. Te lufu te. Lufu quand on dit là moni ba embouteillage na mbiscade na ba accident. Non. Cette fois-ci tu y a pena na pe pour moi 45 minutes tu as dans gisasa awa. Ba David yeta bazar na ba yambanga bien. Bazel Katoto ma fille ba yambanga bien. Donc ba Patrick Mpeti ba yambanga bien. Donc ba te belé ba yambanga bien quoi ba chimanga ba fiston ba yambanga bien. Voilà. Donc ndengo yekin boye. Donc tout c'est la décembre tout c'est la décembre ndé tu est-ce que fungula to fonctionner plus qui ça après ça so bien. Il y a des gens qui disent que Miss Girl azara trop fière au mimonaka. Donc surtout ça la place mon boye qui musicien bazawana et artiste bazawana. Tu vois comme si son a lobeli Miss Girl té personne le fera mis en ma place. Babi peut limiter précède la gloire. Je suis humble. Ngana vana na ba travailler na ngabona c'est tolia badi. Fona mi kitsande. Biso, tout ça la différence mo boye il y a elo ba mona loi vantar avec bande on a biso ya Kasai ya baluba. Moni muluba roza na 50 000 francs, ba bimisango 500 000 francs. Tu vois? Maintenant nous batete là. Tous arasiko ba kema fumbe. Tous arasons on fiers na biso za na otozana ngona otozali. C'est-à-dire, je suis fier d'avoir ce téléphone le plus cher. Par exemple, je suis fier d'avoir ce téléphone, de savoir que ça m'appartient. Le fou nous n'avons pas pour téléphone les nga. Tu vois? Mais ça moi différent, ça mon fierté, c'est-à-dire comme il y a des mois mingi mute ça rabot. Parce que tonton le bani n'est bien. Parce qu'on a mis l'ingate pour Annie. Vraiment. Miss Girl, on est presque déjà à la fin de notre émission qui est basée signaler biso déjà tous un problème il
ya technique na simakuna. Voilà. Mais linga o pesela na bandeko nyonso o ba luka baye ba Miss Girl o luka o fonctionnement na yozo ke ndenge nini makambo na ozo luko sala ndenge nini non mais kepe ko pesela o lo bango mozo lo bango makambo na nga ezokende nini na elo babengi projet na minute oyo komi kin Luanda. Voilà. Parce qu'il faut passer là-bas que je vais faire comme ça, je vais faire comme ça. Avant na ko annoncer ngata na émission nanga, c'est pas important na annoncer net une émission ba ya minga boy. Ozomona parce que quand on dit projet, biso na Angola tozarandeni, ato kende poto lobby, okobeta pe lisolo we ya maya vo chita na tuga. OK. C'est le contraire. Ah, parce qu'on a Congo te vivre na discrétion. Na voyager na ngata mso na kende Paris lobby mais na yebi sope loroté c'est aya lobi na mbona no beta moi tour mo bo sope ndeni pour à te vivre en discrétion. Alors et là que comme projet je ne peux pas dévoiler comme ça na émission parce que tout cas mamoro ici et salami awa biso vraiment donc voilà quoi le moyen linga la mutu to kaka ba subvention babi mbongo ya contribution ya mwana ya mama Moyindo oliango ngate ngana pimela da batungai bato bazali na organisation de basola ndeti na des arts omoni ata mutu azosesa likelemba mama likelemba faza na ndeti na l'art so mutu mo bo asali kwa ndeti mo erreur mama likelemba sa nini a compléter siko mutu azali ata ti organisation azali ndeti na l'art te bato nyonso ba comprendre que non ti ayo kota na organisation eza pour na l'art siko esali pe que non l'art pe mona ni pété ba condamner bango ba condamner ti ba be bango miyibi mo ba ndima ki moyibi na bango eza te ba mo tunele suma Moyindo ba makaki ba respect. Donc botika ba bloc wana eza bien te ti bo sala ba organisation bo yebeke ba benga bino miyibi vous n'êtes qu'à assumir oyo bazo benga bino po mbongo pene pe monani na ngote Moyindo pas une mbongo te na pesi na mbote sikaza mama on Moyindo. Voilà quoi. Merci Miss Girl, tu veux faire la conclusion de notre émission Autoti Kolobela la minute au moins masolo to beti malgré minute muké mais tu veux faire la conclusion de ça pour te citer déjà l'émission. La conclusion, je dirais que merci à tous les partenaires au bas soutenir Miss Girl Télévision. On a ça mutumo boy, son a à $50 faut na raisonner non ce moment micro mo boy, non ce moment ni mo boy. Donc c'est à dire net aux na plateau na Luanda, net aux na plateau na Gisasa et ça la bisora bien. Merci à nos partenaires na makas na binonde na okoma esika na okoma. De temps en temps, on nous a reconnaissant car l'ingratitude est condamnable. Merci également Pablo Kini, le déclarant le plus crédible en direct à Paris. On veut Pablo Kini, on a bien le chapeau. Moi, mon bol à Rakito, quoi. Na PCP, merci bon, on a Juvency Rich, l'artiste. Na PCP, merci. Na mon fils Richesse Chimba. Na PCP, Mbote Papa Tessali. 2025, je viendrai te voir après ça, alors bien. Na PCP, bon, merci, un grand merci. Na Yarobi Visor Aigle. Bato bandai de ce jeu en concours na biso compre gagne du sotero pour qu'il na mino na congolaise on a besoin ba visor et pas ya Ruby alors te ka ba référence à bien et ça la bino bien merci à Ruby je suis très reconnaissant na PCP mbote pas ya boss modogo visor Diego Utiti na pesi mbote Diego Utiti dollar papier mouchoir mbote pegi muna papa sika ya patuki ya malimière à lemba na pesi mbote pas ya Jordan Mbata kilo ya mboka na pesi mbote pas ya Elizabeth Timba Kolua Mama Mokonzi, napesi mbote epa ya mutu na bengaka la valeur sûre, mutu de moi ya kati na ebite quoi, c'était la swadi. Mutalati sarangai na kikolo napesa mbote mingi epa ya mama Hortense Mogosa Manette na kikolo. Mama Hortense Mogosa Manette na kikolo. Napesi pe bongo mbote na platini metelo, mutu de moi en direct ya stallage, napesi mbote na kamanda nga David Wembe masola balabala na pese mboti donc na mboka mobimba ba défenseur ba tsela ndeti biso mi balewa so batali awa biso te ba tala masola balabala na pese mboti j'aime ta polémique ngai non yamba deuxième tour sola mambele na si o ke ba na Luanda ba na partout dans na pese mboti na social lumière na pese mboti sola ndeti social lumière pese mboti social lumière kamesa na pese mboti Docteur Joël Matubakana, producteur, je suis un musicien, je suis un manager. Présent, je suis un abisso na Gisasa Calamité. Je suis un mobile mambote, en tout cas, je suis un moni dédicace à Gisasa et na moi feeling ça la moi bien mon babo qui honnête na Gisasa. Vraiment. Mon grand frère Fijo Visor. Mbote. Voilà. Merci, un grand merci. C'était Miss Girl Bobby.
Azana Kati Yakin, Masolo et Betami avec Gloria la diva, votre humble servante. On est là toujours pour donner le meilleur. Un grand merci na vie na ngamuro Azalarana Ngai de tout le temps bien Valentine Maziza. Napesi yo bambote na Kati ya Bango, bambote na vraiment tous ensemble. La Gloria na sala ndingo lo bana na Gloria za kinya za sala ngora ndingo kindara makambo ya bien ezali. Et puis un grand merci na bino surtout au soutenir de partout dans le monde. Frida Mbalakos na pesio bambote na kati ya Luanda na babimo moi ça boya problème soit bambote na yo Frida Mbalakos. Merci na Ephraim Mageta bambote na bino misala toujours minda Kapodunga Armel Yolo Yadjo Mananga na pesi bino bambote tous ensemble pas ici. Bye.